Didier Parfait alingi esengo na bino nyonso mpe moto nyonso alanda mpe asepela lisusu. Désormais disponible na YouTube. Esika wapi bandeko bokozwa ba film en ligne mpe okotelecharge okolemba. Zala sûr ke soki okoti na Didier Parfait Studio na kati ya YouTube mpe obandi kosabone mpo ozangaka ata episode moko te. Lisusu okomona bafilme ya ndenge na ndenge mpo moto oyo alingi alanda Didier Parfait amikosaka te. Otali bilili ya kitoko, commentaire, interpretation, ndimbola, eloko esalaka bokeseni na baye oyo balingi korate te. Beta bongo Didier Parfait Studio na kati ya YouTube. Landa filme oyo balobi singa ya bobola. Kozanga te awa ndeko oyebi. Banda kozela yango le 10 novembre oyo 2021 okomona yango en ligne pe disponible film complet première ti na sixième épisode yango tolobi Didier Parfait akotikala be ye moko le seul oyo akoki kosepelisa mokili na ba film nigerian version lingala banda kosabone gratuitement mpe okotelecharge mbala moko na YouTube kozela kutu eloko te yango oyo esi ebandi.